Bisogno sono Free TV. Ah bon? Bisogno sono Free TV. Free TV t'as pris. Et à boss, Jérison, Motema, Margela, Margela, Manuela, Awande, la news est à solo. Ba papa na ba mama tokende, kota la chaîne na bisoyo. Bisogno sono Free TV. Ah ne ba sango ya solo. Bisogno sono Free TV. Toto beleli, ba chroniqueur na ba chroniqueuse na biso. Ya dro benzaou, melea, ba news ya solo. Ba mama ba papa ba ya ya ye. Bisogno sono Free TV. Ba congolais na ba congolaise na ba ivoirien. Bisogno sono Free TV. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Free TV des boss et gérissons Manuela Kitoko. Yoka propre, yoka image, yoka qualité. Mais surtout, parole de M. Iglin Afili. Balandi Abosolo, télévision. Bisoto le clair, moi, je suis la banque ratée pour Baxi Moutassir dans la classe. Zobande Nemina et tableau, mon ingane récréation. Nazana Zurich. Obligatoirement, il faut présenter les civilités dans la Kolomboka. Je vous invite désormais, au-delà de Bosolo Télévision, de suivre aussi Free TV Caprice de Jerryson depuis Zurich, en Suisse. Et puis l'émission la plus suivie est allée chez nous avec M au cube. Il faut que vous abonnez, belé, vous abonnez, vous abonnez, vous abonnez, vous abonnez, vous abonnez, vous abonnez, Free TV Caprice de Jerryson et Zosala Lissolo, surtout avec émission chez nous, ma solo na bison de Tozolo Bango et Talibinote Taliga Abiso. Kota na Kati Poyeba, Ndengeni ni Free TV Caprice de Jerryson a zo évolué et Sangonde apprécie bénédiction. Très bien. Bonjour, bonsoir, ça dépend na R écouta Melibino Bandeko Balandibiso. Fifi la douceur de Bundesmolo Belnabino na Free TV Caprice na Amor Family Info Global. Tous à la capo topé sabino d'informations ou isalé à malam. Bandeko bolanda na vidéo oyo. S'il vous plaît, bota nende konabiso a mwasa zo loba. Bilia lia oto lia kakana poto modèle isalé. Voilà. Bandeko ba mama yango fifi la douceur na bundese. A pesa ka toujours maloba ou etali mingi ba mama. Na ya kaka mingi kaka pona makambetali ba mama. Naba domaine nyon soto. Voilà, bientôt tozo kota, mois de mars, hein? Lobeza mois de mars, totala ka ba mama na ba maputa. Me boke ba pe na ba maputa msusu, ba lobi ba somba somba ngote pa retre, eza soki ya ba monda mystique, hein? Totin de la bino pe image ya ba maputa ngo, bomona, o ba tu ba pekisi ba somba. Me, na videyo oyo na loba mama bungisa kuzine, mama bungisa ndaku, ba mama bolingi bilamba lamba, bilambe la mwanza. E, bitia tia oyo botia kakana babiloko, boko tia pe biloko mususu, ezo bebi saba sante, e ba maladye bele kuma ko bimalanzoto, e komike o, babwa ke la kingai, oke, batye la kinga bwe, bazongi se la kinga bwe. Tokuma kukanga kaka bandoki. Mususu ezali bilia lia, bilamba lamba, bilambe la mwanza. Bilo mususu ulamba na poto boebi kizala vraiment trop congelé. E umeli na angola msu ezala ya frete, umeli na congelateur. E pa e uta kiti e komi, e zwita mulai, tango ulamba ngo, ezana ove mana bagute. Siko tuluka tuta ngo mwa babi sala salamoro boepo ebi misagu. Alors babi sala salane koma ya désordre na cuisine. Bomoni pondu matembele pardon onde kuna biso azulamba matembele soki se okati okati soki ndenge toyebeli soko kalingi angote ebima vraiment verte. Soit okalingi ango na ndenge moko ya moto moke obi otokisa ango na ndenge moko ya bien mwa bicarbonate ebima vert. Nde to linga ba légumes vert. Alors Chinois loko la comprendre que to linga ba légumes verts, asale le bino ba kib magique ya ba légumes. Légumes déjà za la kapete. Yango moko. Alors pourquoi ko loki lango le soso kib magique po elembisango nanini po légumes za la déjà légumes za pete pete. Et
Merci, hein. Na bandeko boyo ka mwa audio oyo ya quelques minutes kaka poto partager na bino ba point de vue ka ndenge za na ba cuisine. Vendredi, samedi, dimanche bolanda biso na live tokotia émission Mama Bongisa cuisine na yo. Donc vendredi, samedi, dimanche tokopesa air bokota na Free TV kapis live na biso Mama Bongisa cuisine na yo. Bandeko yango tozo kutana na ba maladie bele na banzoto to ebele mutuna makolo te pona kosangisa bile ya poto. Lelo ba mama na poto bakoma kolamba bilambela, akolamba pondu, akolatsa biloko oyo batsaka kate, okolamba fumbwa oti oyo batsaka kate. Deja na matembele tozana besoin otia na biso legume verte soki kib magique te. Puisque matembele za kata matungulu so kalinga onkana mwa matungulu elembi na ngona mwa mafuta mbilo tumbiango so tata wili ato olive osali kaka ndengo kosalela mena kib magique te bota kib magique ndenge bongwa mena kata nzungu siko bolia biloko bomituna na kata nzoto ekosala ndenge nini. Merci na bande ko bolanda video na video ya liputa balobi ke i parete na Nigeria diable salele ngo soki ndenge nini kapo biso bapanzi sango message ya kaka partout donc to partager ape poto la musabato conscience to bobak saba implice. Merci na ba bolinganga fifi la douceur de bundes molobel na bino babi mama sociale femme sage tozana bino ensemble. Merci beaucoup na bande konyo so partager vidéo oyo partager lien oyo boyo kande kona biso a mwasi na cuisine na ye kib magique po elembisa matembele tolambela kango bongo bozonga na ba cuisine na bino africaine vraiment oyo toyebi. Merci na bino nyoso, bye bye. Hey, nzamba lola tozo kufaka na poto kaka boye nzambi tala oyo Na che cube. Na kacha matembele. Nzambe tala. Na che cube. Na zo balusa. Cube oyo. Aja oyo. Na che cube. E ma fungoli nanu na mouni ango vert. Mwambu wamo kwa vert na katikati. Nga nabi a peut-être ba ingredient nango tout ça. Nazwi matembele na tche. Banda na bandi ko balusa. Nazwi mouna kaka. Matembele so koma nga ver. Ta. Matembele so koma ver. Nazwi kompone tenga bi. Non matembele ko koma ver mouite. Na bandi ko balusa. Na balusi. Na binza menini ango nga na mouna. Na ya ko bimisa boye. Nazwi mouna. Oyo. Don. Moussa pio ndenge komi ver boye. Eza kibo. Bota la o. Oh, misusu eza. Teboza na simba. Bomona ndenge zo sala nzamba lola. Tala. Bomoni kibu. Tala. Yangoyo. Bozila na sokula maboko eh. Botala soki. Eko longwa. Nzambe merci. Obiki singai na mbali nangai. Nzambe. Oh Jezi. Jezi. Tala. Na sokoli mboko nangana singe loko te. Na sokoli bobota maboko ndenge kominga. Cube. Cube. Bana nzambe. Eza jete. Eza jete boza na change sou li boko. Koma msouba ki msouba olo bake. Eza lokuta. Oyo li boko ya droite. Li boko nanga ya gauche. Ya ngolo. Eza te. Bota la luto. Ndenge eza na moto. Nazo simba. Nazo simba. Nzambe sunga. Abwa kinzungu nyoso. MK, Trésor, Tantini Gate, Tala, Ya Nathalie, Botala, Bomoni, Bozela, Na Sokula, Skoyo, Liboko, Nazo Mima, Telephone, Po Nzungu, tout ça, Liboko, Nanga, Tala, Na Sokoli, Liboko, Botale, Loki, Bini, Nzambi, Oso, Na Finaki, Na Ebite, Tungeto liani na nzoto. Nzamba lola. Na pesio ka merci. Na ebite. Yo na buwa kibiloko nyonso. Izo kota pubel mbisi. Yo na chena kacho mbisi. Na ana somo na ngote. Ta. Ta la biloko nenge yikoma. Boy. Olia. E nzami pesi nga posa osanza.
Est-ce que okobika ma Jeannette tala botala matembele pesinga des sortes ya kiboyo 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 donna maboko ku esalinga somo bandeko maboko komo tremblinga donc bozo mona na kib ndenge zo vraiment te na mona na ngana ba réseaux sociaux na chaka doute tala yango lisusu na chaka doute kama tembele bimisi des sortes na bayi lelo na lamba matembele mame espé ya yatala nzamba lola sunga nzambe merci na osalelinga merci na ko kufa lelote merci. Mambote la bande kunyoso to o bandolanda biso na Free TV Caprice ya vena biso Gerson. Bo s'abonner e belé na Free TV Caprice. Bo sa na pété na Kingalove TV kuna bo s'abonner po bandroza ba vidéo ezo kota na Free TV Caprice ezo kota pe na Kingalove TV kuna. Pour vous rattraper la vidéo, abonnez-vous massivement. Vous abonnez et belé et belé. Et puis vous partagez la vidéo pour vous profiter de nos conseils. En tout cas, vous abonnez, vous n'allez jamais dessus.